bonsoir bande de konanga j'espère que vos êtes malins c'est bien ce que vous allez bon on a zananga na parce que quand des boyes bi déjà que outa bah dix minutes sur bail que vous emboka en otage bah même bi sur vraiment trop trop extrême gauche nan zelanabangwe diabolique nan zelanabangwe ma beo yo ah mais motu na zananga na je suis très très curieuse hein bao boyebi ja réponse bakokoma pe réponse mei na banza motu azali le mieux place ya kopesa biso yano eza félix ye moko ngai natuni félix e eh? ntango paul kagame alobi ke yo opesi ye seke kabila na papulu done eloko nini yo opesa paul kagame ke kabila joseph na papulu doney bandeko na ngai boyebi ntango nalobaka badmon ratso nasepelaka na bango te d'abord, parti, il y a démocrate et parti à Satan lui-même. Oui, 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 oui. Ce qui est 8 tant est encore élaboré, mais le parti, démocrate, la main gauche. Naturellement, la main gauche est l'adversaire ou bien l'opposition. Il y a la main droite, n'est-ce pas Nature à Satan, il est qui L'accusateur, l'opposant, l'adversaire. Voilà. soki tokotala metahoor nde tolobaka droiture ezali justice eza nzela ya vérité gauuche eza direction ya faiblesse direction mpe ya malhonneteté direction ya nyamunyamo tolanda so badeonriht ngambu na bango selauya tout le mal kand on suppose de dieu on deentnr alal alamukilobiloko liboso asalaaea achangaka préférence politiqueom démocrat to and om herche le mal akendaka kotaa ain gach kuna esika ya bato oyo baykolukela mokili makambo botala ndenge bazoluka gur mondial na ce baaro oyo balbato ka ba oh, ba ya bai Bah zouluka, euh, comment on dit troisième guerre mondiale n'a pas cassé félicitations pour Poutine sa exerçazana nous mettait avec beaucoup de de maîtrise hein oui Poutine ce so cas égine a bad tempérament y a il y a Donald Trump ou bien le collab a le bas provocation y en a de troisième guerre mondiale c'est et ça e, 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 l'a l'a macala vraiment il faut quand même le féliciter oui oui là il, vraiment il démontre euh, contenu

ngai nalobi audps oyo mitema na bango ya mabe comme exemplaire ya sphinx na bango papa mokolo melte mpli na motema ya mabe tata mobimba kiaspireto détat oyo oh, babengaka ye ero dans le tete ya badémocrate eler ero mpo na motu ya moto normal tata nazalaka ero ata te ayaka alobi na bato Si vous avez vu que Kabila est en Rwanda, tout a sachant bien dans son cœur que Joseph Kabila était plus congolais même que lui. Oui, ça nous sert à quoi, Moutou le congolais, Muteki qui Congo, qui Congolais ne se connaît pas. Toi, tu es venu à toi. Non, ce qui est Rwanda, Kabila, c'est ce qu'il nous a montré. Je pense que tu es toléré alors. Tu l'as dit, hein? mai ye balobaki na biso na bato wana limeto baliaka mbwa ke joseph kabila azalaki ruanda nestspas mai joseph, joseph kabila ave héritier un kongo complet atikiki bokonzi atiki kongo complet joseph kabila oyo adismantled m23 no bazaki susu na opération te bazaki su opérationele te joseph kabila ha dismantled em basalaki systeme ya savekipe Bah, bah, na Uganda, bah, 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 retreat na Rwanda, bah, re ko retreat na Rwanda. Mais une chose était vraie, n'y avait plus le M23 na Est Kuna, bazo bunda en train de menacer le territoire Yambokanabiso. That just did not happen. Mais comment on explique alors le soi-disant Rwandais? Aïe, a Boundi si ba M23, qui sont la plupart ba Rwandais? Le Banyamulenge et le Rwandais mélangés, bango na bango kakaraswana? siko soki ye kabila azalaki rwandais ndenge ni nabundisa bandeko na ye epi abengani bango na teritwire na biso ilesave fragilise wy soki aza rwandais siko le président rwandais confirme paul kagame alobi ke csekedi kiyes dia moluba zaira congolais lua donnai se kabila le rwandais na papu lu donnais bandeko na ngai nalingi namona clare na likambo yakirwandai ya kabila oyo wiwi oui, oui. entoka lfo tomona soko clar na kirwanda yakabila ki oyo parceqe soki kikongole yango ya cilombo na udps ezali ya kokende ko oea ka. boanaf torevoir liambondyaabl oyo no, n ace saez u dilepère azamamb ozolanda alobi na bino boy ayebaki na kati ya mtema naeke joseph abila tomata tokita selofils de lauren ondi pendant que laurent éta en train de former son fils na baformation militaire csekedi tu sais le père avait son patapufu songurman na belgique aliaka bafufukunana bapondu tozolanda yango wana bomoni la différence ntango oyo aye mwana kómi présidet eloko ya liboso esili na mboka tala joseph kabila sa le roandai ye asilanaki na m23 ntango cilombo sa le zairoi lecongola akómi président asilisi nde fufu ya masango m23 basali résurrection de mort kalokola satan mpe akendaki korésurrecte ntango ye azwaki kobundisa ye kuna na monde abawei satan asali lisusu résurrection azongi suku ambruer mokili mm. mm. ye yeah, nai joseph kabila asilanaki na barwanda tilomba ye kosilana nde nafufua masangu ceontre qe les deux ntango bazokola moko azwaki ntrinemtnas lautre a la formationcommendéfendre son pays on voit le résultat hmm? oo apprentiso ya gourment oyo kina aucune idée come kostructurer ko, ko un armée comkogérer une armée, ko armée. mopeza pe soni na bino pepeuple pe oyo eboe pe totlipe malam bino bakongole boyeio mtu atali binoe abo pe be bebo, ape, na basekele anpeplemodiboa penormalee pe

azula doctora, ganga, ganga, ba yango doktora ndenge aza wana na kolya na bambwa mbwar moko azaka sok amonianu mbwa abandi koganga n bambwa bazalaki e bakokaki komona rnootabatooyteyba bambwo po laaio batoy bay koslisa yango maamb ya mabetolingibabao yano na biloko kabila ka v0 matrise bango bayei kobebisa ko lisusu o bato modele nini oyo bato modele nini oyo bato bauti limete wana ilmesmbleke limete na beliue eza deu andopesayango ambargo wiwi oui, oui. eloko malamu ebimaka nalmete te elokomalamu mpe zbima nabeliue pe teipacebeiueoymabe hmm? na a

fufuna mpe nde bikisaka eti sinote nde bapanzaye parcee ye hmm. atokitoki bafarine sika bopanziye lisusu so omoniteke st so bopesi farin bapavre balya ba st so ye myango ulokendekopanzabandaparpoitienayeanaterreaterree hmm. hmm. na, na mitema ya ba

nzokande motu kutu abunda aneutralize m23 ye wana tolandi e don kongole alingaki azala etre abomi ndeko na ye oyo azobunda mpo na kosave natione mpo na nini mpo tata wana alimete akotisi n na kati ya makanisi ya kongole wana siko oyo zairwa mwana y mboka oyo batieli biso na kibokonzi ye yeah, azw abengisaki bam23 ba na kinshasa bavandi wana panda tem pandant ke peuple baza ki ba, ba na kidiba ye bato alimete na motu wana bayebaki kele m23 ete na kati ya kapitale hmm. sousprétexte oyo baprotege ye mai yo oyokanaki na kabila pourkui si tu n avais pas confiance na kabila bozomona makambo yango Oh, sécurité, ne garde corps, je tout Joseph Kabila. Mais messieurs, ce qu'on a fait pour la sécurité, c'est que tu doutais Joseph Kabila. Il ne fallait pas poser la question, par, comment on dit, par, c'est euh, quoi -ce le terme, Sponsorship, c'est ça le terme, hein? il y a Joseph Kabila. Joseph Kabila a parlé de Chilombo, il y a un sponsor, ya n'est-ce pas hein? ozolandasko apresenteyepa batofaapresante sokio omonaki kozalaki na confiance na joseph cabila te mefaakoboyaaa masasi na mutu teoo yango aorcak aprsidetupe temme si tamar ecorrompu masimbelaki ope monduki te tusn aulooo bakei bapesi kabila for fase wi bandeko na nga tola bandenge likambo ezali kia ruleki seseei kia rle osi kabila wii kabila ye asali makambo na motema moko ekute bandeko na nga kabila controle larme akokaki nempe kosinye ebeba me conséquence nango alingai ezala nini bakongole balinga bakufa ebele lyaletuvoir une guerre civil en pleine ville ya kinshasa

me ngai nalobi mm. me joseph kabila atali mboka bon likambo te ayebaki ke motu oy alimete oyo sen aventurier me lokola peuple bainaki ye balobi kaka cabiletin roandas akende suno te moto ezopela h ah, pression mpe epai ke esala volonté ya peuple lokola bino boana ya milimo ya israel ezalaki na yngo eza koforce samuel eh, akende kaka koondre king solo leur roi bon kabela malgre so cœur abe pas de problème andimi alternance wana passation de pouvoir na ndenge ya kimia ayaki wana na stad makambo to eleka na bien tout dn koup ntango bato alime te bazwi pouvoir balakisi leur vrai nature babandi koingay donc mutu apesi bango pouvoir san kelisasi elela boyebi ke bato wana balia bambwa basilisi babandi kofinga na bango ye babandi kofinga ye bazongeli diskur ne kazalaka roandais oyo oh, ilfot bakanga ye kinga kati akomi zone rouge mai zone rouge eza kuna na este ya mbokati wana bamonaki yango te bakomi kaka kinga katiingaia abilakende atakosatilobombo t oaye oh, kosalaeloko nini akoyana poiso akosa boye maambu nyonsokaa ya mabebiti ah. ah. ekominde boye liamb te eluepart u monfrère oui, oui. bilabendin nzoto abibon nabalsa attentio nanga dans mesactivité kasi privé eh. tikala na pouvoir na yo ee aamb nyo yanke oyo akotisi ba m23 na kinshasa baasume sécurité na ye mai atende yo oza zairwa olobi oza zaira mwana étienne pourkuipas koluka ata bato oy baliaka bambwa wanaoy force de frappe baprotege yo bandeko nanga nalobi eh, ata kutu m23 ango azanapos a oboma chiombo soki akutani na mutu moo asimbi mundui autiola mbwa azasoaapeka si m23 kopaatambangu netcpas dénsoeaaeaaa

me bomonake nayepa azalaki mpe na, na confiance ya baluba yango te apréfere m23 le rwandai toti báya koprotege ye bien sir cesala realité eeise ce pasé me balba bozalaka realiste boloba likambo ndenge ezali willi ngoma nos aa bien expliee bazalakia na vile ya kinshasa so invitation ya cilombo mei na la estion nza ke bazalaki wna pour aie qui mpo na koasume sécurité na ye nde biloko ya ayokanaki na kota bawili ngoma yango wana maintenant vule baluba bozalaki boexistaka nest-cepas pourkui akonsultaki bino te kasi lokola azalaki na méfiance na kabila pourkuo asɛngaki bino te bosecurize ye wy not parcke set home la comme son père soki botalli famil tosekedi bien baza na bafiliation avec roanda isedate de ltm avant êe lavenue de joseph kabila na nakibokonzi yes indeed fami cisekedi baza balie munene ya roanda ya batuti ya Rwanda ya abiermana te parceque ki azalaki promobutu paul kagame alie munene ya étienne csekedi wa mulumba tolandi eh? lren kabila nétait pas ale ya pol bango ezalaki lusmpe eh, dirsite ya réalité bazalaki nango baponaki loran po asala poa bautilize ye mpona baavance leur visio mais niite ete euh, masolo wana bango te, mpe na lren mpenza cope ezalaki temtel tolandiyncop ya pol ame mosveni na lren eza cop oyo ezalaki ya 1997 wana koya na mboka davoasteseleruni tolandie eh? me eti seedi wa molumba ya asala coup de tate ya ayaka na barwande bako akompanenaki bokonzi te siko afiliatioana bapol kagame ezakoru deper eza tt sojepe ie thisekedi le fils azali plus un frère à paul kagame que joseph kabila ça c'es aussi la réalité oui oui paul kagame peut être méfiant na joseph kabila mais il ura confiance na thisekediça c'est ussi la réalité bolanda ndenge thsekedi akndaanda nos adresses anaeatanpopulationba

parcque joseph kabila asi apanzaki bango asi adispersaka bango arepusaka bango tina kati ya uganda baserete tina kinshasa coma ce thisekedi ki afasa m23 lelo azali bie e na bien vivant na est kuna pe aza kozwakaba mabele asi acause de, de, de félix chisekedi oyo bolobi azali mwana etienne Mais en total un peu nous avons deux fils. Leur papa fut de figure politique. Un de fils, formation militaire, il a lutté pour défendre la nation. L'autre fils va signer les accords pour trahir la nation. Aucune formation militaire, aucune formation même sur ce qui concerne la sécurité en Boka. Il était là en Belgique, Mario. ye moko alobaki nti batuni epeaoka soni te comese bozalaki kovivre tato tikunda lokola ye oyo je viv de salare de ma femme salare yango amwasi no ntanke sn ezalaki combien soki babi sekedi azalaki ye moko checuler oyo balobi grand coopéran kosalelaka bato bamikanda bakarte ya udps mpo bazwa mikanda babwaka bangunda kuna le ngulu ngulu ebanda na

OK mabuta zakina autorité ni po yepe banoma kiepe batakewana par le même système oba complotaka nayo pona na arrêter le mumba ilu assassiné mais na toi tu te poses à qui au ti ki le système qui avait assassiné le mumba ki lui était pour un intérêt amboka au téléme lu taka de contre la personne que le système a placé en place me faut za losa venturier pona ko sala bloka ngona et puis faut za losa maye le était pona ko dimake na za ilu lutte sala

soki mobutu azalaki satan mesemlla satan ya malamu alors po alingaki mboka na ye naboya angelou oyo alingaka mboka te nalingiangelu wana tevoil hmm. don f tosala makambo malamu parceen ange positre celiitombe du ciel onna nzambe Faut pas croire qu que séduire Batou comme tu brilles, hein. Deux autres quoi, Nazar Angelou, tete je préfère alors mon butule que je connais que c'est le diable malingimbo katuza na kimia. Yo c'est qui Angelou? Non c'est qui tu robite tout dans Zambécoloba? Tu as été rejeté, si oui. Un ange rejeté par Dieu asanani. Tu es problème, tu es problème, et tu es une mauvaise nouvelle pour nous. Oh Angelou malamute. Aujourd'hui quand même ma Batou n'est perdition. Aujourd'hui pour sauver Batoute.

yenamobutu baza bato babotama na baane nini joseph kabila abotami na ane nini tala tata wana bambula eleka mwana moko bwa mokie joseph kabila oyo azata âge ya mwana naya liboso te petit aya akomi président tala nai tata oyo fatigue de vivre cobofatigué ancien de sayo le vie homme lhomme qui était vivant va lindépendance de la nation lhomme qui était vivant rbodoin azobotama mutu ana atelemi o joseph kabila lf akende abandi kosopose na joseph ma ozala oza nalionamtuna oza normal tozandoki ozamwena muchanda komayo tata mobimba omona bamoi omonimoi tti omona basignature o echange histire ya mboka wana titti yo po participa na basignature wana kala nyonso wana obandeykaa kokomaka presidet te mwana moko boya abotami tokoloba kozala mwana moko abotami na miso na yo aza ata filsne a larent te pooef kozala aza pe na bagrand frère mwana moke ndenge wana yo tata mobimbo telemi oti oh, topoza te te cet enfa la oyo eza kindoki te oyo bandeoya eh, kindoki to ya eh, kindoki te sesepelela solcelérite mobimba ndeng wana oo oh, akomi opposa ya mwana moko oyo en réalité akozala mme son petit fls eza kindoki en pleie journée asali batatre na ye tjoseph oh, kabila apesiaoriaio baya kokundaenamboa oai kosalabaomdaboyeboyebitata ayaka peaboaelaurent yango laurent abengana ya oao

nzokande tatana azomonela e ndenge wana te esengo na ye alukaka atourne kaka peuple bayina mwana wana siko oyayo mwana asaleli mboka nini nde likamu nanga mpe yango wana siko ntango peuple babenge roande rande roande ok joseph kabile akendaka te ake na ye ndenge ayaka na malembe ndenge pe akene na malembe atikeli bino kasi mboka yango cenepas o mboka etombe na maboko ya min fayulo ya moses katumbi no mbok ke kotombe na maboko ya mwana kasi aye oposa ngo avie faite mieux alorke joseph kabila faite mieux alorke mobutu seseseko -se no mwana ngo aye soki totia bulletin mwana bigno e bomoni bana babimaka ta 4ème de la clase te wana

ye na joseph kabila bayokani boi joseph kabila bi bon zwa mboka yangyo ya baluki ba eh, ba, ye balukiake kokontne oepabilkko a alondengeotbasarme baomiikosala bso aguerre mona nini mpo na oyo banab skyklibsooaboa nde mwana oyo tnne abokolaki like, abotaaboo Laurent Kabila kutu mutamela chichampa, tshichampa abotimwana moko mutune quand même hein? Joseph Kabila Zalakamem la quand même muti a parole za la na position ayebana ka oyoyo oh, tata leba mbwa mingi ayebotelison de bipolaire oh j'ai une autre question expliquez moi encore je ne comprends pas est-ce que toi est-ce la religion sikebimi avec les demonreds que ceux qui mutuba nomayo

batuwana yaidpes idpes vngra nosome la démoratenvula -de, la, la démocracie -si. donc bazosalela penza nature ko eloko malongana makrane na bango kunezate elizaspire selema lebukula bwanseka elemunyenyiambwa ngana lobie madame judith suminwao oh, biso tokanisa kikeyoutipoto ketua ete exposé na vie moko avancé modernisé kokozala na mentalité ya solo lokola motu mpenza akendaka na bane de l école explique no yo uti ata na udps te rit mpo balobi oyo mama mart azali cofondatrice ya udps mais yo uti na parti politique wana te yo banome oy conome par le président de la république c'est vrai que satombe que cest son fils mais tout le monde ain mama quelque part même obuti soyi mama yemo akufakate sa mère ale existe mais dans les affaires de l'état quetceque mama yemo vient faire la dedan est ceque notousosi tokendaoluka bamamnbsm anyo kozala otangi ma baréduire yo na ya baposte tupeacepte bato wana baliaka mbwa bareduire yo boye mtupouêtrel okomibiaokkomisimbisatohe okay, okay, na lme te n de, bon de bo or de lme te bandeko na ngai boyebike ye pe akoti pe na reliioyango asika ebima ye mpe akendaki mpe kuna na lmete mama mart nayebi te soki asambelela ye soki adélivre ye mai el napas pu délivre son fils à le ye adlivraka nde bato mosusu nayebi te lokonini falasalel parcee makambo oyelfsala wana ya malamu falaka bandango navec so fils no lacharité bien ordonné commence par soi même ti mai soki oza na badon moko spirituel oza mama mbigudi ozamaoopeprotese soki mpe yo nde obongisaka bato maifalaobongsa wanaay mwana nayo achanakachangeaka baposition ye nan opesaki delivrance to obongisaki ye te aa ba ba banabaningaah eh, ake kuna mpe na limete ye mpe basaliye ndenge basalaka baninga na, na, ba na ye mpeimbimi wn boyokiye na bafranais na yen eza lisusu yavisio yaguvernema ndenge akotambwsa mboka te francai komi makambo yakobwakelaka chilombo eloe ntre ye na thilombo na esprit a bien tolongola nano tilombo quiprésident ye na tilomo so totia bango na balance qi peut peser que l'atreopart bon, euh, le poids biensûr physiqe lautre mange lefofue le, le mb nazaloba poids nde wana te je parle poids ya caractère ya personnalité ya valeur ya moto bomona makambo ango naloa oto bo sani, ake komikitisa epa ba bato moko boye po joseph kabila asalaki erreur ya kopesa bango pouvoir oui, sasaaides erreurs de josephkabila mais ele part ilvait pas le hoix so intentio ezalaki apargemboka na bn de noybo boaplemooboooyee chae fois queu polticie aolousparger de de elukela biso makambo apres mobutu asolisitaka tata wana lisusu kako akomaka president te wana ke monfrère ebonga yango oyo to ampeche rebellion ezoya komano ata presidet ya nke wana kaloko ya mwana ne basololi bien kobima bimi achange ne positio ya bango eza hérediter kibipoleire na bango tolanda joseph kabila mpe lisusu aziki bokonzi apesi mwana oyo tala mwana oyo basololi bien bameli champagne baserane maboko joseph kabila akati na mandefu aye na euh, euh, investisre ya ye presidet uurtion na ye tou ete calme apres wana bakutani mpe bapartage ver tou ete calme nzokande m de limete aza na baidene mosusu kibipolare bandi kotrouble be no li uh, na liboso esalaki azaki kopesa echichampa yebi teke alol nakibipolaranukakibipolaire e mm. fa opesa ye boissooalq alingaazala toconena bilokonini bobande kosola naye yooz opesipesibiloakomela ntanobaiesiliye angel mm. mm. eh, eh, yoe na noku tobandi mosala noteko tosi toperdre na biso confiance en toi wiwi oui, oui. bacourse ba, no osali wana ya kokendaka limete nazocomprendre te bandeko na nga bo mekokomela nga bo explike nga rapport nini ni entre yo mama judith na mama mart sa je ne comprend pas tu nes pas venu de ludps moto anome yo eza présidet oza premiere ministre Aux autres endepas n'est quoi pour po y aller nini yenda zosimba beaucoup yamboka yenda ibisekelamboka yende président t'as yo je ne comprends pas Role maman marte na ma caméra politique n'a nivouanésos ala nini parce que même quand son mari était vivant n'a Kossala, pas été être abandonné on ne voyait pas maman Marthe faire souffrir ou euh, nani euh, euh, faire euh, voir sa tête euh, bengazo l'excellent aussi goy pas du tout toyebaki to banda amonekaka la, la eme de, de chsedete tuma hmm. uta mwana na omapsid mama ya bandi abimisa motu mingi dans les affares ya mbokae npd pasjoseph hmm. kabile like, alakisaka biso mama fa na yoana mama fa ata makambo ya kartie abanda yolutialiloba te mama ya olive belembes azalaka nano vivante atiaka maloba ne na makambobo mobutu ye azalaka na bapapa leki te na batata mwasi te na bamama leki te banda atia maloba na bango na makambo amboka te même bobiladawa azalaka na balimite na ye meis oyooyo makambo tseke don comprend rien mwasi na ye abanda abenga ministre ya défense de aza kobengaa jeanpierre bemba chaque jour na spt heure du matin mpo bayebisa ye nini atan keki potala ngai badimnonatoyo masolo ya letat a haute niveau makambo ozo concerne sécurité ya mboka basi moko boye batelemi na baloyinge na bango na amababe ba na bango baza na ngo ya bakote bautauta baza koyaka kolukakosololaka na bakongole na basept heure du matin yango rien de marshe da le pays nanginacomprendre mama mart ye nde sikoyo akomi nani aomi va maria na biso

eza plano no wana, no plan wana te nde tomoni baconstructionrhiqe eza pandanemnistreln tseunpl bosala ya malamu pour le payat moo te m banondtion eosala so maslama na inshsa eza peunrlexio ya éhec yaministère yaplansoyo tin na e ministère. Un, un ministère ya nitn ministère kieche nancio mlokola libotano bazalaka na mbongo bazalaka koede tien tisekedi wa molumba awa lokola toza system hmm. na systeme yanepotisme tue comme ami a chisekedi wiwii eza masolo barelatio na bino personnel po soki ezallika makamboeriai professionnel ma yo outi na fonctio moko hmm. kia eshue estceue ministere mpenza yapla

Mais ministère y a plan, ministère en faillite, ministère qui a permis à Kinois de construire sur les constructions turques et quoi que surchargé système. Ministère y a plan. ce que snell n'a pas des eaux, mais quelque part le surcharge n'a pas courant en tout. Mais le bah, surcharge Où était le ministère de plan, un ministère en faillite, incompétent. lokolaibo alingaka biso te asala ka amakambo ya mabe kaka totli tolobi oé bon, aprsne mwasi tobeti maboko toe ah, bon, asali e mwasiyango auti ndeomaa elikambo te topesi o bafélicitatio totombeli len yo lokonamalamu le omoni osalamamoyo eza okende na limete, myo ebiteke malheur ya mboka oyo euti na adrese wana bisika o eutaki me lelo kongo soki eza ndenge eza wana malheur ya kongo euti na adrese wana euti na adrese wana malheur ya kongo donc ozomonake yo mpo lingaka mboka te yo po oyepolia po ayo mpe gatea alozi baavrier pesipesi bango barole na guvernemat n no asika compe dire samba lukonde continuation me yo naye bokozalaka ndenge mokodi bato ya wiwiwi wi. bongo bino boza na baplan bokoyela cilombwawa mpo na advancemet ya mboka sam lokondeye azalaki plmiya bandeo entante premier ministre nyonso ezali baconseile ya présidet nde moto badirigaka mboka wana ti avec leurtia

Hmm? comme toa osi tu, tu, tu soutene tu sais tiseqedi le père comme tu ete ossi allié à udps olandi vos relations personnelles obosani que en face de toi tu traite avec un bipolaire qui ne respecte rien tata na ye moko ese qazalake atakobimisa ye na makambo politikue po acomprenreka kabota bipolaire moko boe omoni

bazi babambeliyangooo oh, taaaaet bosali kuna binonabosaakaboebongoa binoonso acdseaki e kuna bino bautilize ango balatiso na kingo basimbiso thbaiyodayobas mm. ba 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 leur pi basiisi yo mikanda kekolota kokoma présida te vital vosomatiya ete humilier par batoyo yo zwaki yo jeune frère jeune frère nyoka azalaka na ndeko te nyoka za I mean, loti nyoka zaka na emotion na mutu te nina banao kutuyemoko abotivital mm, yo po intelligence no ital naomokotangodut om tupe être intelit tuna pas vu ue tuteface dn serpent skoza naintece ya ndenge niniyo ozw opermetre mwana na yo e eune frère abebiselo ba relatio ozala mal vu mpo bango basakanela yo soki balali balamuki o ital asali boye soki balali balamukimakambo nyonso mabe yo ndekomiemobt Oh, mm. biso nyonso toza na miso akomona sitomoni ndenge babundisi yo komaata président soki pa a sena wana te elepart uouaédéerie nauotlatlaka mokongo na yo po bato batina te baerre trre oakooeretre a po baelmie yob baliaka na satana na furchete ya mulai vital obosanaki raisonneme wana hein? yo fandi na mesa na chilombo boliena fufu na sani moko vital chilombo asololi na kabila yer le jour suivant abalukeli kabila wana aza mutu akolya fufu aioa etndenge azanatramboka atekiteki mabele ya mboka epai na bapaya ntraite siko motu andenge wana ce aza motu ya kolia na efufu calmema aa motu lfa kobanga ye ilfa kotamola na chsekedi na ekenge eo aza motu teoiorasa

oqbomio <muchemilio> vital les relations moni esica -si relation memio coacordaca faveur basé sur les relations moni ça serait mieux socataosutonaki e self made moses catumbi no tomatatokita moses catumbi pen import e hes a slf mademan reqltactiqueil autilisé ye a héritier parti politique de son père te ye a héritier congo ya papa na pesie pouvoir te nya pas de circomstance lé avec son père po ye akoma ce qu'il est devenu ye azana makambo wana te ce qu'il est devenu il a fourni motoki na ye pou akoma ce qu'il est devenu ça c'etunhomme quivaréfléchir autrement il ala maturité aussi tikie bone pens pour la natio eloko nini oboyelaki marti al vital eloko nini oboyelaki martin aul te ente arlahcedi nani motu moni akoki kozala ata presidet yamboka wana oboyelaki e nini oke kokangamela ton jeune frère o encourage ye boafrappe baporte olakisi ye tia omoni nde bafuti yo na monnai de singr vital camere qelque part basali yo mpe kaka bien la vie est une école hein? j espère que idpesta de enseige des lesons importantes ya vie na yo omoni mm -hmm. ala na bango ka mayele <laughs> oza na bango te komi lokola mobali na mwasi bolingosesila si donc yeba kaka ndenge nini tuva tensortir tuva tadebarase te na bato na o wana mm? baolakisoleur motema ya mabe un ose e v na pas de confiance entre unc et udps mama mingi udps na jamais fonctionné mpo na interet ya mboka cetain parti politique anestpas koizwaka kokotisana makambo ya mboka eza bonde ya baventurier miyibi bato ya mitema mabe tou cequeudps c'estde trahir ce pays là c'et ça son histoire c'est de contribuer ya qo euh, euh, destabiliser la région c'est ça le rôle ya udps leopard a changeaka batâche ya poso na ye te udps ne changera jamais sa nature c'est un parti politique qui n'a pas l'intérêt ya zaïr a motéma na yangoee elokwa malamu ekobima na udps te motu oyo alingi mboka akoki jamais koutela na udps ponya personne kim le pays kipas associe avec udps nya rien de bon laba toloba ngo nalangi nini nayoki bazolobo bakendaka na limete kokende kosalanga mama mart merci ndenge abotela bango tilombo samereturne na makambo nazorobabino badimnati mito esalaka malamu te bapesaka mwasi merci soki auti kobota netcpas te soki mwasi auti kobota aza na maternité nde sika babokilo kote mobali kote bafami bapesaka mama merci oboteli biso mopa bato baado bamemibaada boye te boso bamona u aprèsasancemna bato bak kosenga mama merci sikotilombwaelâe mama mart abotaka ye

efalaki babanda kopesa kasi etienne pe mersit mpo ye mpe motu aza progeniter ya chilisekedit bande ya baflateur bato bazanga mayele na mito batata bijingijingi bomoni soki flateri eleki bokomi kosekomporte lokola bijingijingi bazoba bakizengi i donne lenfant c'es le papa nest-ce pas lokola bino boza na milimo tilombo na bino nde ye nde auus e s

mikolo oy toandengabionyons so topesa mama mart merci so Boete, a... moana, na ndenge aboteli biso mwana oytende toingamwana yango abotami na kiloboni abotami mikolo nini eliat abotamya plue0a pasa batataiimbaaneend oaerimai soki oloi eza bongo mama, mama Me abotio

Depes, bazo koluka kidictature na bango bainstalle balingi bazala laise pour le momenleur temoin génant eza e, val ame mama sumwi na baponier parceqe azoreprésente menace ta aza motu ya wiwi oui, oui. ya des affiliation lontemp profonde avec la famill tsekedesa famille a ele sbaaereaa barelation eza lokola bato bakoma deja mpe bandeko barelation marke wana siko favorise moto opesieposte moko acoz ya barelation wana eza mpeka forme potis mm. bato ya état de droit ba hampions mm. mawa mingi mawa mingi mawa mingi bandeko na ngai il faut soulèvement populaire on doit abolir le èe noteomdoyo koontinakkaanoyo tozoona ekoontine talabaaeur nango bamisus bapesi bango role ya kokendakatokendaoa mam ara asabelabango nde baaayanganabango nyonso bautipa mama marin ntango bakeboye na mosala baabaaaia

eke eseke li noza produit ezatiseke ja mulumba mama naasambela malamu te asambela bien te ok bandeko nange ezela i ngamamuluba ilove you allbabay